pusa pisuli na miso nanga. Na libota nanga pasi mitungisi na baleki. Papa mama bakolela nani lisungi nanga. Kaka yo masia kaka yo lisungi nanga. Natikalanga moko na suka mboka nzambe na ngai. Tango nyonso sekolela loboko na litama. Daudi nanga kouta wapi amemanga na pale royal. Nanye bimata Daudi anima kolia na ngelongo. Zambi nagalela nani zaki yate. Kaka yo masia kaka yo lisungi nanga. Nabotamaki na libuta nanga, nacholamaki na baninga. Nazangaki elikya, nazalaki kobela tango nyonso. Libuta nanga, babengaki nga kufa lobie. Baninga nanga, balobaki nakobonga te lokola. Mefiboshete azalaki moto na mawa. Kolelalela ye moko kuna na suka ya moka. Loboko na litama nanya kosalisa ye. Kape Mefiboshete nanya kosalisanga. Kaka yo masia yene Dawidi ya solo. Destination na ye ezalaki na ndako ya Jairus. Na nzela na ye koleka kutalaki nanga mosali tanga makila. Vula zambi na mibale nazwaki solution te. Nabebisaki bozwi nanga nyonso na banzela ya minanga. Ya bokoko ya mindele solution te. Tango nakotani na Yesu nde nazwaki bopemi ye lokola ye. Bien-aimé, tango mosusu ekozolekisa basituation lokola oyo. Melenge na ye biso eza na mwana mobali moko oyo atambolaka na suka ya mboka koluka bango babwakama oyo basundola na bazanga ntina apesa bango ntina mpe avandisa bango longola bakonzi. Oye na bomoi na ngai olongoli pasi oyo mokili ebongisa kala. Mokili ebongisa okomisi ya esengo. Batali elongi ya moto mawa ya kala bamoni ekomi esengo. Mokili bakomi oluka batuna bayeba nani asali boye. Nabeteli bango lisolo nalobi Yesu aleki na nzela na ngai. Achange makambo nyonso ekomi positive. Koleka na nzela ya moto te motika ye na mawa. Osalinga nzengo lelo na yembe. Tika na tombola kombo ya moto abongola moto ya pasi akomi esengo. Na tombola kombo ya moto alongola mawa ekomi ya koseka. Na tombola kombo ya moto alongola liwa apesa bomoi. Ewe yo Yesu nakaye.